Salut la famille, bonjour. Bambote na bino nyonso bokutani to kozwi libaku lisusu ya koleka pe kotala biso lelo na chaîne na biso ya DKL Congo TV kala makasi me na sepesi komona na bino vraiment bolimbisi ya elvi mikolo ebele ekoti bilubu na biso yango mpona retour sikoyo bokomona babilubu ekobanda kota po toza partage na mosala faye tosadapte na baemploi du temps ya mosala epuis tozongela makambo na biso donc lelo tosala elubu na biso ya madesu na madesu na biso ya pembe tokotya mabumu ya ngombe babengaka tripe de bœuf donc yango tosala lelo mabumu ya ngombe yango oyo na madesu na biso ya pembe. Donc au fur et à mesure tolakisa bino nde tosala yango dans un premier temps toponi madesu na biso yango totie na mai ezosokwama tosokola yango deja kitoko totie kaka mai elekaka nango tozotia na nzungu tokotya mai totie mungwa totie feuille de laurier totie poivre après totie ail mungwa tokotya mwa mafuta mbila totiki yango etoka ti moment moko tozongela bino epuis tobandolakisa bino étape par étape vraiment tobandi madesu na biso yango oyo tozosokola yango sokwani kitoko tozotya na nzungu po tocontinue elubu na biso. Bon voilà bandeko tosisi oprépare madesu na biso boomona totie feuille totie ndembi totie céleri totie ail totie tangawisi totie noix de muscade et puis totie poivre. Donc voilà l'autre totie na madesu na biso yango etikali omona tobakisa nsima donc nyonso ekotya eza naturel, c'est du naturel naturel biso olingaka te biloko baniki deja esika basaleli oyebi te ai tobwaki ya mibimba ndembi ya sika feuille yango ezomonana céleri ya mobimba tangawisi toniki donc nyonso tosali ya biso moko likolo nango tozwi tobakisi mafuta mbila mokie na mungwa nde tofinika nzungu na biso etoka puis tolakisa bino baetape nyonso tookende. Merci. Voilà madesu na biso etoki me ebeli te me etoki quand même ekomi ata tokoyeba na comme etikali tokoloba te na ba 60-65% po ebela nde toye kotya mabumu na biso po mabumu mpe ala makasi ezwa te ya kotoka na madesu nzela moko mabumu na biso tosokoli yango bien mabumu po osokola yango bien mpona zelo naokimisa mwa telefone mabumu na biso tosokoli yango bien madesu na biso totyaki mafuta mbila nde bomonaki sikoyo toye kobwaka mabumu eketoka ekobela nzela moko na madesu na biso toepisa yango bien parce que faut épicer madesu po ebela na goût ya bien madesu soko episa yango bien te ekoti mpe ya bepisi te eza fadi na monoko kwa donc voilà toye kotya esui-eme aboma ngombe yango oyo ekota na madesu etoka ensemble tokatikati yango ba petit morceau moi 2-3 ya mwa minene elekali mais c'est pas grave donc etoka ensemble na madesu ekobela etoki 35% ya kotoka totikali na ba 65 nde toye kotya madesu etoka au même temps. Voilà yango madesu na biso. Coucou yango madesu na biso ekomi presque ebeli quoi ebeli totyai mungwa c'est bon siko tosaka madesu boyebi nde basaka madesu oyo ase emata likolo bomo totokisa madesu na biso na mafuta mbila bino mo boomona couleur na madesu ebeli kitoko makasi ko tomo tosala sauce ya madesu na biso tobalola yango te toya kobebisa yango madesu ebeli vraiment kitoko siko tomo tosala sauce ya madesu na biso totya na tomate ya mbuma litungulu katikati ya litungulu so eza monene soki eza mokie otyeka litungulu moko
madesu alinga matungulu ebele te parce que madesu eza sucre et puis bitungulu aussi za sukali. So tu madesu matungulu ebele madesu ekomaka sukali esalaka kitoko te selonga. Donc madesu totia matungulu mingi te si to episaki vraiment madesu eza na goût po ekoti l'épice tout. Céleri, muscade, tangawizi, ail, poivre, basilic, mazoudi et puis voilà tout tangawizi tout ezalaki naturel. Siko tosa sauce ya madesu na tomate ya mbuma s'il vous plaît. Tomate ya mbuma na mafuta mbila tosangisa na huile. Et quoi totokisaki na mafuta mbila na sauce na ye tocha mbila mukie na huile mukie tosa mixage. Tozana bino tolande longo. Voilà l'épice na biso yango toana tomate, toana ndembi na matungulu na so tokati yango kande na matungulu ebele te. Tomate na so yango tosangisa na oyo na utobisa na congélateur nde tosala sauce na biso ya madesu. Madesu alingaka matungulu mingi te yango tokati matungulu ya mokie ya mobimba. Tokati yango ndambo mike yango ebimi boye tobakisi su ndembi malgré totokisaki na ndembi. Donc toana tomati esili sauce na biso yango oyo tobakisaka muwa oignon ekotaki muscade ail tout ekotaki etokaki ensemble. Donc voilà tosala sauce na biso. Voilà sauce na biso yango oyo totie sauce. On a fait mélange ya nini mafuta mbila na huile nyonso bomona eza yango te na tina mwa mai comme ça etoka tokalingi matungulu tokalingi ndembe nso ebeli tobwaki tomate yango oyo nde totina mwa mai bomona totina mwa mai po etoka esanga na tutu comme ça na jus oyo tomate ebimisi ya toniki esanga comme ça ekebele kekita tomona ngo ndenge ekoma. Voilà sauce na biso yango totikela yango temps entre temps madesu ye à côté. Waouh, voilà sauce na biso ebeli biso moko tomoni ndenge ekangami mpenza ekomi kilo nde tosopa yango na madesu na biso. Tosopi sauce na madesu na biso. Le goût de ça, vous voyez le goût de ça. Torincer nini na biso mpona tomate ekomaki na se yango nde esa biso sauce tobwaka na kati omoni tobwaka yango wana madesu egout de ça. So tosali balola madesu omoni madesu omoni nde babalola kobala madesu en désordre te esa potopoto. So olami madesu mosusu po emonana ebimi bibimba misusu ebukani misusu ese neti epanzani. Madesu esala osupu kilo ezala mai te otia madesu na sani ezokabwana ozokonte bambuma madesu. C'est pas gentil biloko mosusu toolesa bana toolesa bapapa tolandaka te baninga baosala esa bien. Balola madesu na yo bien besangana mpo madesu totokisaki se elembaki mabungu na biso eza ya kolemba. Sauce na biso pe ebeli donc toumisa mosu na moto te donc sangisa epenza bomoni couleur apesi le goût de ça. O madesu bazombo tobakisi mai po etoka et permettre madesu na biso mais mai oyo tobakisi yango topaseleki nini na biso nzungu tokalingi sauce et permettre madesu na biso asangana na épice kitoko na sauce kitoko bomoni tolami madesu totie triple madesu atia triple donc madesu atia mabungu ya ngombe eza mabungu ya ngombe batia madesu te mais eza madesu batia mabungu ya ngombe. Donc tobwaka ebikila mobimba yango oyo tofinga toodimine moto atoka po sauce asangana na madesu. Après c'est bon madesu asalaki mai te s'il vous plaît. Madesu afazala na soupe mais azala soupe ya
soupe moi ya bien ba soupe ezaka te ozotia madesi na nzungu na sani madesi aolela konzongono lokola mabanga ya matadi to basima mokie epermettre madesi na biso etoka tofina su te tofina madesi te to madesi na biso eza na ebeleli na niveau moko ya bien ya na mposa tofina ete basima epo bandeko bana baolia na loso o mpe baolia na kwanga basi retrouve. Voilà, tofiniki madesi na biso etike na oso miniti mingi ya otanga na oya olakisa bino bomona ere ebela bino mona misu bomona kaka ke vraiment ebeli. Bomoni madesi na biso bomoni madesi nde ezotokele bomoni suko madesi ebeli madesu ebeli toumise na moto tala esika pa madesu abeli moto ayebi olamba wana ntina omeka mungwa te sunga pamba ozoyoka yo mo ozosantir wi ebeli madesu na biso ebeli madesu abeli. Voilà tokutana na mesa na sani madesu abeli. Voilà. La bénédiction de l'Éternel qui enrichit, elle ne se fait suivre d'aucun chagrin. Tina nini baninga pepo na nini ngai nakota. Vendre immédiatement ses devises pour racheter du rouble et l'empêcher de baisser, ce qui permettait aux Russes. Voilà, ma destination belle, ma destination belle, donc on dit bon appétit à bino, bon appétit à bino, ça, je passe à table. Allez, bonne soirée, Nabino Nyonso, merci à Bandeko Nyonso Balandi. Bon pratiquer, bon lamba, bon bino mon super beau kelengina monoko. Vraiment, je vous aime tous quoi. Et le bon absolu qui m'a déçu, bachama bumangombe. Donc voilà. Bye bye. Bonne soirée à tous. Abonnez-vous, hein. N'oubliez pas de vous abonner. Et puis d'appuyer sur j'aime et la cloche de notification. S'il vous plaît, merci beaucoup. Bye bye.